Allo nalobi ya na na jeep na tosomba ya ya 22 000 dollars Kia nouveau modèle na Congo na ekoti te cheval blanc autrement dit sani ya mbele nako servi bapaya donc rien à voir. Si si en tout cas donc ya koloba kutu eza te ntango nayebisaka bino ke Werrason roi de la forêt aza moto oyo biso fiche de paie evimba epa na biso donc eyaka deux fois te. Qui vous a dit que Angola ekweya? Tala na ba relation ya Werrason le roi de la forêt que Sankara de Kunta na minute oyo jeep ebimi cheval blanc bazobenga yango autrement dit sani ya mbele. Donc oyo niveau ba leader donc eza kutu niveau ba débrouillard te, oyo niveau ba leader. Donc na minute oyo rien à voir, donc jeep epeya mais yango na ye nango pene pa ya Werrason le roi de la forêt parce que nakotambola nango na ndenge wana te, ba chasser oyo tokatama nga bi te, ezosenga Werrason ye moko abenir po plaque koto nde naomona nakotia Wera obe Glady na nsima exaucé, naza na vertige koto nakomi frère Patrice koto bal Bertil Mukala, donc nazoyeba te. Donc na minute oyo deux fois te mampata ma pasteur etalaka made tala jeep nasombi ah ngai nzambe na ngai mwana toaloka ngai na président ya Venezuela ministre moko mpe ya bangi aza nango, donc rien à voir. Tala jeep deux fois te.